Na loba ki les jaloux vont maigrir. Voilà. Et bandi. Beaucoup souffrir. Ba jaloux. Mawa. Na loba ki les jaloux vont maigrir. Voilà. Et bandi. Beaucoup souffrir. Ba jaloux. Mawa. Donc il est à là. À place na zulala. Hein? Oye bake lali so na kikuku moko wo so ki kote ya ya malweka. Oh non, j'étais en Afrique du Sud. Tu te compares avec Yann Dimos, toi. Moi, café, ça l'aura bien. Hello. Hi. Hi. Hey, person. How are you? How are you? Hi. You want to get in? You want me to get in there? Voilà. Voilà, ma voisine, Yann Dimos. Hi. Nice to meet you. Yes. Where are you from? De Congo. Are you from Congo? Oui. Oh, okay. I was also in Congo. I was in Puna. Lingala. Only Missouri. Missouri. Rafiki. Rafiki, oui, oui. Yeah. Mon maman. Oui, ça c'est donc mon frère, ma mère. Bota la binomoko. Hein? Bota la nga binomoko. Bien muzungu. Bien muzungu, donc. Tokangana ba chambre. Engaye. So where in Congo are you? Kinshasa. Are you in Kinshasa? Okay. I was situated in Goma. Okay. For very long. And then also Beni and Bunia. Oh, good. Yeah. That's good. But enjoy South Africa. Thank you. You pay the Felix. Say again? Felix Tshisekedi. The president, Felix Tshisekedi. Okay. Fatih Beton. Hey, Mama Denise. Well, thank you. Okay, thank you. Pleasure. Mama Irene Mashanduki, how are you? Mama Irene Mafatsanduku. Mashanduki, identité Bundes. Identité Bundes, ngayo yonde kuna bino. Siko yonazawa, pona 6 mois. Na yebite. Yonan, nous va find so place pona 6 mois. Ha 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 ha. Tant mususu kumona mbeye batilo baro tambola kuna bangombe ya ona kosenga bakonzi nanga nyonso Abdou Tina bakonzi nanga ya DGI merci na obozo sala pona ngai lelo ngai oyo na Afrique du Sud grâce na bino. Grâce à votre conseil, tout le belango, photo tinda ba tout ba futa, pas coupo, Congo paye comme a boyé. Voilà. Maman, Denise na DGI, ba CD Moteba, vraiment. Photo pousser batouba futa bempo en tout cas pour toza moustika toza moustika en Afrique du Sud mais eza mouke kaka sur une volonté za tout bon qui s'appelle Congo kitoko donc naza wa 6 mois na relax sabino ba ville na bango e belé ba place belé ou ba sali ke na mbongo ya impo ya bangwawa na uti kut na parking ezo mata pa foko timbongo me biso ko mona tata moko uta di vula fanda ka wana oh pa pesinga na ko yamba we pa non tu ma shit est-ce que pour tout ça, l'amour,
na Congo e kosanga biso ni batomayelo bien ni faut te développer mbo cannabis batunyos tu ba priyayi pona yo ba sambele pona yo ba mama Irene Machando ki kuna leli ba ba na poto partout na Kinshasa la fixit a lobi na ngoli ba suka Batunyos ba Congolais nyonso bazana États-Unis bazana Canada en tout cas partout na monde. Ma bolongo ezalaki na se pona ngai place na yo komona ke nya pa match tozana biso ebele ya des comédiens ya des musiciens mais zala yandi mo sotala yo o bato bazo lela azo pasola elamba pona mama sangwa lukuta. En tout cas Radio Le Collet peut être toujours de peur et tiquité Radio Le Collet toujours non, présent non Radio Le Collet bo calma que surtout na nini le 17 o ezala ki nini Lumumba kuna bino ezala ki terrible ti ba congolais ba ye hôpital nga na za ezaka ka mindele na mindele noir na za nga moko ba congolais ba ye ba cha trouble talaka ba papa ya ba tubasa kuna ba papa ba cardiaque fallait ko calmer bango yo mon message na pesaki pour toi sabino ke na mokili ko négliger mon tout au moment na so leka tala moi comédien wana na l'équipe na ye na avion o ba président ba yaka nango ba ministre ba yaka nango ba PDG ba yaka nango je suis en bonne santé trop solo là à suivre Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Coolie Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Na loba ki les jaloux vont maigrir. Voilà. Et bandi. Beaucoup souffrir. Ba jaloux. Mawa. Donc il est là. La place na zolala. Hein? Oye ba ke lali so na ki kuku moko wo so ki kote ya ya malweka. Oh non, j'étais en Afrique du Sud. Tu te compares avec Yann Dimos, c'est toi. Moi, café, ça l'aura bien. Hello. Hi. Allez. How are you? Ah oui, allez. Hi. You want to get in? You want me to get in there? Mm. Voilà. Voilà, ma voisine, Yann Dimos. Hi. Okay. Nice to meet you. Yes. Where are you from? De Congo. Are you from Congo? Oui. Oh, okay. I was also in Congo. I was in Buna. Lingala. Only Missouri. Missouri. Rafiki. Rafiki, yeah. Oui, oui, yeah. Oui. Et mon maman. Oui, ça c'est donc mon frère, ma. Bota la binomoko. Hein? Bien muzungu. Bien muzungu donc tokanga na ba chambre. Engaye. So where in Congo are you? Kinshasa. Are you in Kinshasa? Okay. I was situated in Goma. Okay. For very long and then also Beni and Bunia. Oh good. Yeah. That's good. But enjoy South Africa. Thank you. Le pays de Félix. Say again. Félix Tshisekedi. The president, Félix Tshisekedi. Okay. Fatou Béton. Et Mama Denise. Ouais, thank you. Okay, thank you. Pleasure. Mama Irene Machando qui est au talayo.
Maman Irene Mafalsandioko. Mashandoki, identité Bundes. Identité Bundes, ngayo yonde konabino. Siko yonazawa, pona 6 mois, na yebite. Lyonna nous va faire sur place pour 6 mois. Je m'en avais pas ngomba. Ta mususu kumona mona mbe mbati lo balo tambola kuna bangombe ya ona kosenga ba kunzina nganyoso abdwetina ba kunzina nga ya DGI merci na obozo sala pona ngai lelo ngai oyo na Afrique du Sud grâce na binon grâce à ma conseil tout le belango photo tinda batu bafuta pa kupo Congo pe ko maboyé voilà maman Denise na DGI ba CD Moteba vraiment photo pousser batu ba futa bempo en tout cas po toza musika na Afrique du Sud mais eza mu ke kaka so une volonté za to bon sape Congo kitoko donc nazawa 6 mois na relax sabino ba ville na bango ebele ba place ebele o ba sali ke na mbongo ya impo ya bangwawa na uti kut na parking parking ezo mata pa fo ko timbongo me biso ko mona tata moko a uta di vula fanda ka wana oh pa pesinga na ko yamba we pa non tout machine est-ce que poto salango na Congo e kosanga biso ni bato mayelo bien ni faut te développer mboka na biso bato nyo stuba priyi pona yo ba sambele pona yo ba mama Irene Mashando ki kuna leli ba bada poto partout na Kinshasa la Afrique du Sud au lobino ngoni ba suka non batu nyonso ba congolais nyonso bazana États-Unis bazana Canada en tout cas partout na monde mabolongo ezalaki na se pona ngai place na yoko mona ke nya pa match tozana biso ebele ya des comédiens ya des musiciens mais Zala ya ndi mwoso tala yo. O batu bazo lela, azo paso la elamba. Pona baba sangwa lukuta. En tout cas. Radio Lokole pe zaki toujou de pere. Tikite, Radio Lokole toujou prezant. Non, Radio Lokole. Bo kalma ki sirtou. Na nini, le 17 ou ezala ki, nini alumumba kuna bino. Ezala ki terrible. Ba congolais ba ye hôpital nga na za ezaka mindele na mindele noir na za nga moko ba congolais ba ye ba cha trouble talaka ba papa ya ba tu basa kuna ba papa ba cardiaque fallait ko calmer bango donc mon message on a pesa ki pour toi sabino ke na mokili ko négliger mon touté au moins on a sur les cas tala moi comédien wana na l'équipe le na en avion au ba président ba yakanango ba ministre ba yakanango ba PDG ba yakanango je suis en bonne santé donc solo là à suivre. Na loba ki les jaloux vont maigrir. Voilà. Et bandit. Beaucoup souffrir. Ba jaloux. Mawa.
Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Cooly Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Voilà.